direct de favelas de muchacha la dose souriante de caliente comida de l'arta Hein? Souriante de caliente, comida de lata, babi sauce à la pulanganda. Chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Donc mettez le cœur nde bomoni wana. Nde na expliquer bino. Okosindela ngai le mutu comme ça afungola nga code oyo. Hmm, juste afungola nga code apesa nga passage. Babi en cotant en mettant le mitema. Po nde nayebisaka bino. Cédric Aloï, yebisa Toto Exo na Ivry. Papa Ross abi police de la presse enquête sur enquête masolo akati nde nayebisaki bino donc nazo continuer lelo nakozwa bakali balobi bakali l'homme de balkanisation en direct de liège mwana poto Deux fois kutu te nabanda na kobenga ye mpo réseau kuna na liège babi mbula ebeta na liège bato bao na liège kuna boyebisa eske mbula ezobeta nazobenga bakali allo eh, zela nanu bayoka bayoka kaka yo moko bayoka son allo Babi favelas de muchachalado seka no ndenge osekaka wana bayebaka naza na yo avant nga nasala introduction seka nanu meteleki en tout cas botyelanga mitema botyelanga na mitema boyoki esekeli wana bino mo bokoma wana esekeli ya nani seka lisusu ko s'il te plaît yo opesaka mbote na sourire eh, oyebi ke nayebisi yo mpo nazwa yo reseau ezokembisa nga mabe nabi me affaire yango ya nini bakali bakali nde nini bakali mwana roi ah, bakali mwana roi yo ozaka mwana roi wana soki obengi mpena bongo tokosolola bien na kopanzela yo verite ah, bon zela nabandela nabandela présentation nabandela présentation mpo esalo bien bon nde nayebisaki bino en direct de favelas de muchachalado souriante de caliente kumida de l'arta sosa la pulanganda naoyambela bino bakali mwana ya roi Bakali mwana ya roi oh mwana ya sa majesté Bakali mwana ya roi oh mwana zala mayele na la vie ya lelo oyo Bakali bonjour na pio na mbote Bonjour papa Rolls, zwanga bien. Oyebi na témoigner yango na kin oza na succès. Ah merci. Totala émission mikili tomona bia balino sene scénario bazoleka tomona ba trésor ngando papa yoyo tomona penaki no réalité ya mikili mais bozwa mona ki en temps réel. Bakali mwana roi. Oza moto ya succès. Ah bakali yo pe succès ebele. Babi babi bo tourner film moko boye babenga yango porté disparu mais oyo eza ya Chic Norris babi killer bakali. Donc titre ya film eleki munene porté disparu. Ayoka bino kotinga na polemique ozolinga kaka naloba. Non non. Eza film te. Te mais eza film te. Ya film te. Nga mwana roi nga mwana roi oyebi film ya prince ya New York un prince ya New York. Ah ouais. Nga comme naza prince naza mutu pena ya film te naza nde mwana roi. Oza kaka mwana roi. Partout na ozala to omoni nga naza te sur le plan physique mais na ndenge ya boye tosola deja eza représentation ya roi naza mwana roi. Na bien bakali nangi natuna nao mwa question moko na minute oyo oza oza kaka na Liège ou bien ozongi deja Kisasa mpo yo olobaki ou bien oza na Paris nayebi te oza na Liège ou na Paris mpo namoni oza kaka na numero ya Belgique. Depuis depuis na mikili nakomi na France te naza na Bruxelles naosala Bruxelles Liège Bruxelles Liège comme madame aza na ndenge ya ya Liège wana naosala Bruxelles Liège. Ah ouais. Bruxelles esala moko mamosu oye otali relation famille ndenge ezalaka kaka mpe Liège famille Liège quoi famille mpena Liège na ndenge ya Liège. Baloba makasi kuna ezokota. Ah ouais. Nabi eh, olobi madame, oza déjà na madame? Obi? Olobi madame osala na madame, madame soki Bruxelles, Liège, oza déjà na madame? Ah, Bakali. Na, siko na nga babo Bakali. Tozonga nano etange mwana roi, natunaka mwa deux trois questions en attendant le roi na zio boye. Nayebi ke pi Ah, nazala l'aise hein? Bon, nange natuna boye Bakali. Boyaki voyage na Belgique, batutu balobi Bakali Koffi Olomide amemi bino bosali kutu eloko te na kati ya quartier latin kutu mais Manika alobi boye na place ya Kisinjora, Kisinjora alobi boye na place na ye malgré otindelaki 300 $ mais bokomi na Bruxelles, bosali kutu mosala te. Tomoni kutu Mopao asalaki conférence de presse, yo oza kaka wana na Liège wana, olingi kutu komonana te. Bopakati kaka na kokoma na kobendana. Okoexpliquer nano nde nini bato bakoyoka yo Bakali na kokoma na kolimwa babika okenda komeka kaka kota gare wana, okendaki komeka mwa eloko moko bogute bandi, okendaki kogute kokende nyonso wana. Expliquer biso nano. Ah, papa Rose, fallait namona mpena live, zozwanga bien. Yo nasengaka mpena bozwa bien. Me ngai naozela yo, soki oye Paris, benga ngai, Te te, ngai napesa promesse avant na répondre na question na, parce que na question moko importance yango namona, alobi ke esengaki mpena nazala live boye mpo tosola yango bien. Mais na promettre yo, comme bato baolanda biso, comme bato baotala mpena biso, na permettre yo tosola na bongo, bato bayoka nga. Et puis na promettre mpe ke nga nazoya France semaine oyo. Semaine ozoya France? La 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 la, naoya France wana. Première émission na obetama yo, tokodécortiquer, tokosola makambo ebele. Mais par rapport ya question na yo, omoni bato oyo, soki osala makambo na vie mpona bato, koévoluer te. Esala makambo na vie na conviction na yo, na volonté mpe il faut ezala. Omoni bato baoloba na jalousie, bato tu oyo bazoloba mpona makambo na nga baza bajaloux, surtout beaucoup plus bayoutubeurs na bayoutubeur ya Kini. Jalousie. Oyo omoni babandeka mpena sujet na nga, ekoma sujet moko boye neti infraction. Omoni infraction, faut opesa baarticle oyo ezoconvenir mpona infraction wana. Na Prince Bakali mwana roi, tala kaka na otambola na nkombo ya mwana roi, asali infraction moko te. Et puis bato tu baosala baanalyse na bango penchante wana, baza bajaloux na ngai, baza bato ezaki ata bango se bayaki kutu ata na aéroport ya Njili, babandela kokima na aéroport ya Njili. Ozo comprendre? Banga bamata kuna avion te, bakimeli kaka na Njili. Te, banga bakimela na Njili, siko bakimeli na Njili makeno bana méchant méchant na yo, baolobi so te, bakangeli kaka mpo bayebi dake immigration baleki kote oyo bakomeli wana, moozongisa so eza te. Ayebi ke akota na kobis po ayelomata, akoma na pied d'avion, amata na avion. Ozo comprendre? Mais bato wana nde bato bakimela mpena bongo. Tala na bato tu bazosala baanalyse, oti nde bamike lokamba, oke neti bafillette na biso bamanike. Ezaki no tomonaki. Obengi ye fillette, mama wana, mama na yo te. Bao bafillette par rapport ya état d'esprit, baza na esprit te. Manike fillette. Mama azalaka, bafrançais baloba: "Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation." Ah ouais. Oza mama, faut olakaka ndako, faut structurer ndako na yo. Mais yo oza mama, otambola ere nyonso tout seul, ere moko boye otamboli boye par rapport à je olambaka te restaurant. Non, mama alambaka na pale. Nalobi par rapport à bongo, ozo comprendre? Na comprendre. Toyebi bafille ebele non, ana courage olamba te, ayebi olamba te. Ye soki aza na catégorie wana, omoni koloba déjà ke Bakali aye na place ya Kisi Njora, se kotape akote nga mwana roi. Roi yango soki ezala nani, na oloba yango ntango na oya Paris nga na yo. Ah ouais. Prince Bakali aza défenseur ya babonne valeur, défenseur ya babonne valeur. Je commence toujours na excellence monsieur l'ambassadeur Koffi Olomide, bosa mboka, héritier Watanabe, Innoss'B, Patombe na bina fidèle baparti ebekamba Selos Grand et tant d'autres. Ozo comprendre? État d'esprit. Ntango toza na défendaka bango, soki opportunité moko epesami ko eza kino batinga seki batape akokende mpo bayebi keno oyo adefendaka babonne valeur comme biso toza bavaleur, tokepe na ye wana de un. Njora aza motu oyo amemanga na quartier latin, naza reconnaissant. Moto aza ingrat ako reconnaître jamais bienfait wana. Amemanga akuti ya l'échelle ya moto aza kilo ya musique na biso ke musique Koffi Olomide, excellence monsieur l'ambassadeur. Donc Kisi Njora amema yo? Njora moto amemaka kuna. Mpo bakomo, excuse, bakomo welela yango na nani ya na nana. Merveille Rambo, Merveille abi ye moto amema yo. Yo lobi Kisi Ndjora moto amema yo. Éclaircir na place wana. Merveille moto asala nazwa numero ya Koffi Olomide, excellence monsieur l'ambassadeur du roi. Ah, oh, oh, Merveille ozwaka numero, ah, numero kaka. Asolola, asolola pour que nakota na contact. Ah ouais. Amema nga na ndako ya excellence Koffi Olomide, moto apesanga goût ya Koffi Olomide, c'est Kisi Ndjora. Kisi Ndjora. Ah, na comprendre. Différence wana. Na comprendre nuance. Voilà. Donc koya poto na ngai ke na ye na place ya Kisi Ndjora, c'est pratiquement inconcevable. Ah ouais. Pourquoi? Bon, un exemple, Ndjora yebi. Nga mpe naza parmi, naza moto naloba na Ndjora ke no tolobelaka Wata vrai motu, Wata mpe na vrai aza mpe arespecte ya boulot ya bato, Wata boye na boye. Ozo comprendre? Ah ouais. Wana baseli wana. Nga naza moto nalobela Ndjora. Naya na Ndjora, mpe natyango naya na Ndjora mpe nalandi Wata, ye moko mpe ayebi wana pire ser na nga. Eh, yo bomema ye, yo bomema ye donc toloba neti bosali kaka bolieli kelemba tour à tour. Yo memi ye pa Wata ake poto, ya memi yo pa Koffi, yo po ye poto. Voilà, yango wana elingi eloba nini? Ntango Ndjora atamboli bapoto na Wata, avoyage na Wata, nga nakenda ata Kasangulu na Wata, etikala osalaka jalousie te. Nasepela na yango au contraire, parce que Ndjora awumeli na mosala na ye wana. Ah ouais. Ozocomprendre ya promotion awumeli na yango. Ntango déjà Wata amemi ye, nga nazala nga na niveau ya Ndjora te, nga na bandi boulot après Ndjora. Ah ouais. Ah ouais. Nga na bandi boulot après Ndjora, ntango baovoyage diala Ndjora fo esalanga plaisir. Ah ouais. Nayebi ke un jour mpe tala nga eza mponga nanu naza nanu nde balobaka nakomi na suka ya carrière te. Yo oza na ebandeli. Badébut ya carrière nakomi mpe te. Ozo comprendre, esali na ata ebele parce que Ndjora bande oyo asali na monde ya ndule, azomérite atambola na bamusicien mpe so voyage moko se présente fois akende, parce que occasion ne se présente pas ya Wata. Nga fo esalaka plaisir namonaki no pire nga proche na nga avoyage. Nasokola na ye, tolobelaka Wata avoyage, fo esalaka plaisir. Donc nazala na motema mabe te. Lelo oyo oyo mpe excellence monsieur l'ambassadeur, so naza boye eza grâce na ye. Alors comment Ndjora ozalaki motema mabe? Non, ozalaki motema mabe te, po ayebiki ngai na ye toza même panier, ngai na ye toza na ebale moko. Nalobi, hein? Kaka place moko. Nalobi, hein? Nalobi mais ye Kisi Ndjora eloko esui ye oye tuna ye mpo kende osala vaccin ya Covid, yo olobi ne ozokende Gabon. Mutu na yo komo kobeta eloko ya Gabon, eloko wana Gabon ezoboma e Gabon, yo sikoyo na kati ya mputu. Eloba na Eboma ye, eboma ye te. Eza stratégie na sens nini? Omoni surprise badévoilaka yango te. Ah, surprise. Tata na mateke na Air France na business class, namoni nga asali nga photo, asali nga video, pardon, naleli na sa motema. Pourquoi nalelaki? Kolela ya jalousie te. Ya esengo. Ezala ya satisfaction, kolela mosusu mpe ya mawa. Kolela na ngai ezalaki ya esengo na sens nini? Namoni na bi ah, Ndjora ke poto enfin. Ah, ye mpe asala surprise. Ndjora aloba na nga te, namoni kaka tinenga. Kisi Ndjora sikoyo ozoleka na TV, ozoboma bakali oyo bakali ebisoko ake Gabon, ye mpe asali okasatuka. Te, abibiaki, alobi masolo na babetela bavie nanga bafebol market bayebi, banixon boutique, bajames Kabengele, l'homme de puis bakeni mbumba patron bayebi. Asalaka surprise parce que alingaki aloba na nga te, elingi eswanga makasi. Alingaki asalaka surprise. Ntango asalaki surprise, namoni alobi: "Prince Bakali, bisou bisou, je t'aime beaucoup, nake Paris, nake Paris, naza na business class, naza na Wata, toke Paris, tokende Espagne, totambola na Wata. Prince Bakali, otikala malamu, tu me manques." Donc mpasi esalaki nde ezaki nakomake Ndjora pendant quelque temps, parce que tio na nga na ye, nga mo personnellement, bien ke na ndosala ngo, me nazala fan na yango. Eloko esalaki nga mpasi na ndenge wana, ozo comprendre? Na comprendre. Nalukaki basali surprise ya mpasi bongo avant jour tokende ou à la veille, nabeteleke Ndjora, nazomata tanga yo na photo ou na video, ozo comprendre? Ah ouais. Ayeba aya oyo te. Ndjora ayebaki tovoyage neti lobi lelo, Ndjora ayebi. Nabi, hein? Bakali, natuna eloko moko. Bapesaki bino bambongo mo tomonaki ba 1500 1500. Kisi Nzoka akuta confirme kotindelaki $300 na jo mona moni wana babenge soki mopao soki nani ayaki azwi mbongo chez bino $300 otindaki Kisi Nzoka. Mais mokili ezoloba ke na mbongo oyo bapesaki bino ipare mopao abotolaki nango. Atikela bino kaka soki ba 200 balles, soki sur 1500 abotola nde bambongo tout. Yo sikoyo oloba nini? Po yo, yo mwana roi prince. Roi sikoyo, ah, Koffi akomi roi king. Abotoli mbongo apesaki prince. Yo lobi nini? Awa sikoyo towana yo Papa Rolls yazwanga bien te, mais towana yo Papa Rolls yokanga bien. Eh, na yo. Papa Rolls, omoni. Yo komoboma ngai. Yoka, na yoka yoka. Na yoka yo bien. Vas-y. Papa Rolls, intoxication eza en marche. Bato baobeta masolo wana baata na preuve ya likambo moko te. Ozo comprendre? Bato baobeta masolo wana baa na preuve ya likambo moko te. Ah ouais. Nayebi te bazotango ndenge nini. Ngai naza mwana roi. To naloba naza mwana roi, naza mwana ya Koffi Olomide. Soki oyebaka te, mwana roi c'est Koffi Olomide. Killer mpe abaki ye mpe mwana Koffi Olomide, yo mpe mwana kaka ya Koffi Olomide, donc bana ne kaka moto babomi ye. Mais ye aza prince te. Ah, ye prince te, eh? Ye aza kaka mwana kaka, yo prince. Ye mwana mais prince te. Ah, yo nde eza prince. Eh. Nga nde prince. Eza lokola obenga Kenny Mbumba Armelo, obenge prince baka te, bato baloba te toyebi Kenny Mbumba Armelo, roi ya Bordeaux. Ozo comprendre? Roi ya Bordeaux. Prince, roi ya Bordeaux Kenny Mbumba Armelo. Ozo comprendre? So yo Dieu ye akomi prince, eza pratiquement inconcevable. So otali mpe ke non, par rapport ya mamu nde nalobelaka nga pension na nga oyo bato tu bayebi, bato tu wana to marché bamoti. Te, ye abaki aza kaka mwana. Nga moto nalobi prince, donc ye mpe mwana kaka yo. Donc yo loko oza prince, yo mpe mwana roi te, ye mpe kaka mwana, yo mpe mwana. Ye mpe akomi mwana. Eh, ye abi ye, c'est l'amour de père et fils, c'est une affaire d'amour entre papa na mwana. Kile akimaki liboso oyo mamba papa na mwana te. Papa na mwana na Bakali yo mpe susu bongo, moto akimi liboso na moto akimi nsima eza ekeseni na nini? Bokimi kaka ti, Nga nakimi te. Ah, yo kimi te? Te. Boyo osali loba na. Kokima na kotikala, différence eza. Ah, donc yo tikali. Natikali. Sango osala mosala. Ocomprendre? Na bien sikoyo eloko mo ezoyelanga na motu, namona neti Mopao nde balobaki ke balobaki amemi bino na poto, eza salaire afuti bino par rapport a nde bonda ofinga Fally. Donc on dirait bosali kaka jeu moko, bovia ayaki nde kotika bino awa mpo bosoutenir album ne ezobima ya nini, album oyo Légende. Comme ça bino bokobandela boulot na poto. Donc eza mwa stratégie moko bosali ya façon ya koya kotika bino. Est ce que makambo wana eza ya solo oyo bato baoloba? Bato baoloba bongo par rapport à question na yo, bakobimisela ngai émission moko nga na finga Fally. Te, nde balobi ofingaka te. Te, nga mosiko ngai oyo nalobi yango lelo na émission na yo Papa Rolls, batalako partout na monde. Bajunior Lumbo ya Gisele Sina baotala biso et puis naosola na yo. Naleli. Semaine oyo, après semaine oyo, semaine wana naozala na mboka ya roi ya Bordeaux Kini Mbumba Armelour. Azolanda yo mpe parce que ye aza beaucoup plus net. Keni Mbumba Armelo, roi ya Bordeaux, nga nalobi yango lelo na émission naoki, natikala ofinga Fally te. Soki émission eza oyo nga nafinga Fally, babimisela nga yango. Omoni mwa confusion moko tosalaka eza nini? Na musique na biso tolinga critique normale te, or que na déontologie ya mosala oyo tosalaka, critique normale faut ezala. Analyse moko boye objective, il faut ezala, eza normal. Sikoyo bato mosusu bakoma kodéforme yango normal, bakoma kotia yango anormal. Nga natikala kofinga ye te, aza star. Lelo na voye yango, aza star ya monene, aza musicien monene ya mboka na biso. Coup de chapeau na ye, aosala mosala nde kitoko. Mais au moins nga naza vraiment mwana ya roi, penchant nanga beaucoup plus ezalaka roi. Nga bamemi nga poto teke mpo natikala soit mpona, non, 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 mpo nasala mosala moko boye nafingaka bato tekete. Nga na bongo te, nga natikali parce que baraison eza. Mais yo yo Baraison eza, moto akimaka, moto akimaka, omoni moto akimaka te, yokana. Atikala biloko nde akanga ye, mais moto atikalaka, atikalaka na biloko na ye. Mais yo sikoyo place exactement osoulever eloko yango, yo eloko esalaki bakomprenaki te, na 2 heures du matin bokendaki komela bachampagne, ezalaki mpe na mposa bogoûter. Ipare nayebi te so bokendaki kogoûter nini yango, po Merveille Rambo abi bokendaki kogoûter. Sikoyo yo babima boye, bazozela liboso ya porte, bazeli, bazeli, oh, suka nango bakebeta na porte wana kokokokoko, bamona madame oyo abimi, batuni ye, babi mutu moko azalaki, babi ah, moto oyo ya petite taille, mais asakendaki kala, oh. Basituki bakende na hotel boye, bakuti osobimisi bavalise. Et puis ntango baobenga yo, okatakata bango phone oyo nake Liège, nake Liège. Obima sa bango bamona yo. Et puis yo balobi bakali ya mongala mpena okosi bango o tokende kuna, tokende goûter le bango basopani yo kuta ogoûter no te. Il paraît ofutaka mbongo, otika, ozonga, oya kozwa bavalise na yo. Siko mayele wana opréparaki yango depuis Kine, eyaki ndenge nini? Ndenge nini eyelaki yo idée wana ya kogoûter? Kogoûter nini? Te, ah, mais tosolola na code ya bamikolo. Yo bokendaki mpo ndenge yo moto obimisaki idée. La biso ma bakoda mikolo eza te. Te, bokende, bon, bokendaki kogoûter na vitrine, bokendaki vitrine, bokendaki vitrine, bomeka mindele. Idée yango ezalaki ya yo? Te te te. Idée yango ezalaki ya yo? Ntango bokomi kuna? Zela. Nzela, kasi yo olobi naloba, natya code te, naloba vérité. Nazoloba te, nzela oyoka mpena. Ok. Bokendaki, bokende omeka basi ya mindele oyo bazalaka na vitrine. Ntango yo moto obimisaki idée yango, bango mpe babi: "Ah, c'est une bonne idée." Comme bozalaki na bambongo na bino, mopo apesaki bino, ntango bokomi kuna, yo nzoka okɔtaki na yo, okokengedela bango na lidusu ya clé. Ntango bango bamikoteli, omoni ke bakoti, ale yo futi kaka mbongo kobima nyonso wana, taxi, okozwi biloko no pu bango nde babima, bazozela yo, bazozela. Babi: "Ah, yango yeba combien de tour?" Après na suka bamona kaka bamoni ke no ozowumela, bake babeti porte, batuni momi yango, momi yango abike te. Me mutu wana se akendaki nde bake découvrir na hotel ke bavalise na yo eza te, otiki kutu ya kiler. Nde yango ozoloba ke moto atikalaka, akendaka na biloko na ye, mais ekimeli no yango wana. Explique biso siko toyoka. Merci beaucoup. Moi nde napesi ota, nayoki yo. Premièrement, nabanda na point ya vitrine. Un grand esprit lokola Merveille Rambo, mon ami, un grand esprit lokola G3, jamais nakoforce bango ke tokende ka vitrine, tokende ka vitrine soki baa na consentement na bango mosusu. Je ne crois pas. Wana de un et deux, soki babetaki soyaki tokendaki ensemble, seke ezalaki mpe na consentement na bango. Makambo elekaki wana, bakomeka mpe kodétailler yango te. Tosola yango ntango ozwanga bien, ntango ozwanga bien, c'est-à-dire caméra ezana, tosola live, bato bamonaka mpe wana na oloba badétail makambo ebele, baprécision. Bamona ono elongi soki ozokosa te, ozokosa te, vas-y. Po bayebaka moto alokuta na attitude na ye. Bref, ntango tokomi palais, tozwaki na bango ensemble, oui ou non? Nga nazalaki na mwasi, natikala kozala na mwasi te. Kenda nalali na mwasi, tokoti na bango ensemble. Bango balai na basi te, nga mpe nalai na mwasi te. Mais bongo bokomema bango, bozalaki kuna na vitrine te? Non, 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 tokenda vitrine, tokendaki bien sûr. Ah, bokendaki. Ah. Eza na biloko mosusu na Kini eza te, mais awa oye, oyoki lisolo yango, po namona yango kaka mpona yeba ndenge mama yango ezalaka. Ah, natala kaka. Natala kaka, tomoni ke mama yango ezalaka boye, tozoseka kutu na bango, tozoseka entre biso na bango. Motu moko akutaki aza te wana, oyebi biso vérité. Moto akutaki azalaki te. Mama naosola na yo, maître novice Biongo, maître azo contrôler France. Papa parole songo na France, mboka na mboka ezalaka bakolo nango. Sur le plan maître ezalaka maître novice Biongo, sur le plan boss ezalaka Keni Mbumba Arme Ngomba, bien ke bavienaka bachampion caps na Pangala, baza bayaweli pesie, mais baza, ozo comprendre, Keni Mbumba Arme lourd patron, ozo comprendre? Nazolanda yo. Voilà, bato tu wana déjà bakali azalaka na ba Junior Yombo ya mère Gisèle Sita wana mpena wana te. Ozo comprendre, ba Junior Yombo ya Gisèle Sita, bamère ya Libembo wana, bastaff ya makasi, bayebi ke non, prince bakali toujours sérieux. Moto na beti oyo lisolo, mekani mpe koluka na dévoile yango ono na Liège wana, ozalaka na mare to ndenge nini? Nalobaki te, biso na prince bakali zwi na mwasi moko na otikaka na mwasi nanga. Tokendaki bamakambo wana, toyeba réalité makambo wana. Kini ezalaka te, me na bapoto omona maki no bamomi batemi na bavitre et tout, mon cher, ozoseka, toanda oseka kuna bango. Oza comprendre, tolingaki tofilmer yango kutu, mais eza interdit, tolingaki tosala yango te. Ngai kokima ndenge ozolobaki no nabimisi valise et tout, non, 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 je ne crois pas. Nakimaki na ngai te. Nakimaki na ngai mpe wana moto akosa te. Non, momi moko abimi, atuni bango: "No garçon moko boye tout." Non, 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 bakosi. Po tokotaki na bango nzela moko, mpona bima ilere bino, mpona nozwa so mwasi mosusu, po tokotaki désert wana, bakosi, tokotaki désert. En tout cas. Tolali, ozoma mpona tolali, mare auti boulot. Mère auti boulot, azozwa nga na car, avida bino baboulot na bino poto, boyibi yango. Avida ye mo ba 5, mo ba 4, ba 6 heures. Bango tellement balekaki na pongi, bamelaki bawhisky, bachampagne makasi, baleka na pongi na Balali. Bango te. Ntango bato balali, na odéranger bango te. Omoni, pori eza pongi, eza meilleure détente. Bakali. Ntango moto alali, na oya te, nabetele porte, na déranger te. En tout cas, esalaka mwa bien te. Natiki mpena, nayebi ke no telefone. Imagine bango mpe osola na yo, ozomona ndenge osola na yo, et puis bango mpe na osola na bango, bale na contact na bango, contact ezalaki rare. Kanda ke naya jour ya conférence de presse te, namoni bapublier ke no presse bakalaki. Koma bopublier bango, tandis na kimi te. Eloko epesaki mwa kanda yango. En tout cas, balai déçu na yango. Ah ouais, donc bango mutu bapublier yo. Mais sikoyo nabia bakali eza na appel mo audio mo etamboli, bazobenga yo, yo lobi oza na Liège, babondeli yo, babi bakali tala kutu grand prêtre le Rambo aza mpena donc na souci, yo oza grand esprit, faut to se retrouver na Paris. Yo lobi nazoya Paris, olia bafufu na yo, osala basentiment, oyamba bango. Mais sikoyo oyaki te Paris mpo na nini? Est ce que ezalaki obligatoire, il faut nayaka Paris po toalaki na séjour? Pourquoi pas naya mpe Paris na jour na ngai? Paris esengaki te kaka tokende na collectif. Omoni, grand prêtre, excellence monsieur l'ambassadeur, abaki oyo nyonso baosala, basala, mais boyebaka ke jour ya départ eza jour. Alobaki yango ti. Donc tu es libre d'y aller na province oyo olingeli matolo, mpo biso tutu abata matolo. Matolo esengaka te kaka kino bokende yango na groupe yana. Matolo mosusu omona peke no esengaka na kingambo. Place ozoki lobi, moto wana alobi keno faut kende yo moko, parce que wana alayiki no na bafamille, ozo comprendre? Nalandi ye. Wana na bafamille. Le plus important, que Prince Bakali reste mwana roi et puis aza défenseur ya babonne valeur na tili wana. Nga papa Rols, nalobi yango lelo mpa na yo, tili wana nga naobosana ya mopao te, tili wana nga naobosana ya mopao te. Parce que depuis atrahisa te, a mpe na otrahi te, naomona eloko etrahi nga te mpona yina mopao. Nangi natuna eloko moko. Ntango ozalaki na car le bokitaki, bouti aéroport, boya emozoba e poto gue e poto gue. Sikoyo soki otali poto ya Rwanda oyo bosengai mikanda na poto oyo ye lelo, omoni ke na Rwanda kiyanke eyaki te. Mais namoni okomi na yanke, okomi ndeko, moto asala droit, ozode revendiquer badroit na yo. Bon, poto, poto awa omoni yango ndeni poto ya aye kisi njo moto akosaki yo. Ye moto akosenga tobenga Rwanda kaka poto. Bakali, pardon, swaka age, oza motu nanga, tobenga Rwanda poto. Siko poto ya poto oyo omoni ya Belgique, omoni yango ndeni? Akosenga to naomobenga na Rwanda poto. Oke, poto nde yango oyo. Belgique partout batongi kaka kitoko. Ta Liège na otambola leha, nayebi te. Nzo akosanga trop, nzo abenga mpena poto ya Rwanda o poto. Bakali, ndima kaka eza poto, tozwaka agile, eza poto. Ok, po bapoto Nabi wana akobenga ngo poto, mais oyo omiki. Nabi yoka so eloko mosusu. Denis Lesi, nabombi baquestion mosusu, bato bakomelanga mpe baquestion. Jour oyo ya Paris, faut tovanda vraiment na baquestion mosusu nabombi. Mais nangi oyo na obona, fona nayebi so yango. Denis Lesi alobi, Denis Lesi. Yo ala masa ya Yani Kayenga. Obi nini? Ozalaka master ya Yani Kayenga. O Yani Kayenga, mon invisible wana, mutu na ngai ya tongo-tongo, akoma apa na ngai, azalaka visible. Kasi babi bino babokimisi killer, yo na Yani Kayenga, eza ya solo? Te, ngai nabenga Yani Kayenga atika killer na rond point, amemi nde ber. Yani Kayenga amemi ber. Normalement nga ba Yani Kayenga ayebisanga ke ye oui, akenda kotala killer, mais atika killer na rond point. Ntango azongi, bakeba makambo na ye, adepose killer. Killer aprofita kokima. Yoka na pardon, killer aprofita kokima na nsima ya Yani Kayenga, donc batika ye na rond point. Donc ye mpe alobi na nga azoya Paris, akoya koexpliquer nga ndenge nini vime esalaki ke de rond point amonana su te, ndenge abungaki nzela na comprendre te. Bo yo momi na yo, moto aya kozwa yo, mais bazoloba ke Ferre Gola mutu akimisi bajournaliste ba oyo Kofi ayaki na bango. Oyo wana ntango koya tokodévelopper. Napesi quand même Yani Kayenga mbote, mon invisible na kati ya Belgique wana, napesi ye bambote. Napesi bagrand lecteur, bamambo de Dublin. Napesi bango bambote. Cédric Aloui, hein, na Ivry kota Matoto Exo, mama na mama na Brian, mama na Nino. Napesi bambote, napesi bambote na Kabel Petroni, mama présidente. Napesi bambote na Kabibi de Mosiese, Vicky Mbouima Mapasa. Donc Denis Lessie alobi boye, Killer akoki kozonga, mais yo ozonga te, mpo alobi me moto wana soki azongi awa, akoya suki kosenga bamatolo awa. Denis Lessie abi ozonga te. Yo olobi nini? Alembaki bamatolo na yo, ozobwaka bato, tika te. Namoni kutu depuis oye Poto obwaki te, obwaki ka moke, mais Denis Lessie abi azalaka na kaye, aboyi yo ozonga. Yo olobi nini mpona oyebisa Denis Lessie nini? Avant na répondre Denis Lessie, prophète des nations, apesi mbote na mama Emily Nzemba ya tosepele. Obandi. Mes condoléances na ya Julie Menga ya Kochi mascotte ingénieur. Bakombo oyo yango wana oza koloba. Mama Rifa na London et puis ya Jamal Mukuna, merci, et puis ya Willy Pensiele, le bar de fond. Ya Willy Pensiele. Ya Willy Pensiele. Kombo esekisaka fort yango wana, ya Willy Pensiele, ezangaka te. Wana ya wana ya na nga. Et puis merci lima na Junior Yobo ya Gisèle Sina ya Nidengo na kati ya Bruxelles. Yoka. Merci na Abita Kisombe Motema, champion Caps Kapangala, Dani Chango chinois congolais. Ya Fule Lukiso et puis Nixon boutique la ya James Kabengele, l'homme des immeubles. Wana ba staff na ngai. Denis Lessie, na répondre boye. Oyebi jour moko tobeta matolo pa gouverneur excellence Gentini. Okenda 8 heures, bayamba biso 19 heures, tolemba, toliaka na botango tobimaki 5000 bali. Na pasteur boke 8 heures, bayambi bino 19 heures. Bato balaki ebele, kufa alaki na bulu ebele. Loba, explique na. Ebi prophète abi bakali benganga na pesa conseil. Ebi conseil apesanga. Conseil apesa ngai ezali. Eza nini? Aloba nga bakali na osombela billet oya. Tala matolo ya nga na wana pa wana eza bien. Abi prof, ata yo moko prophète des nations. Mère aza ana olandela makambo. Ata yo moko prophète. Mère aza wa mère. Le prophète abi asombela billet, ozonga kuna mpo bolandela matolo. Otolandela maprophète mpenza. Conseil apesa ye ngai yango wana. Na kati nga oloba na nga, benganga mpo aloba na nga ke bo killer aza bi po azonga na killer mpena killer akozonga te vraiment. Air show abi killer azonga, mais yo faut tikala, non, yo faut tikala na Poto, mpo alingi te amona yo ndenge osufaka na kobwaka bato. Ozalaka na kaye mwa monene, mais awa obwaki sans kaye na santi mpinaki bakombo to ekɔta na motu. En tout cas bakali elo yo sikoyo olobi ndenge nini? Paris okoyela biso campo, faut toyamba yo, bato bamona yo oseka mpenza ndenge osekaka wana. Voilà, nga nalingi bato bamona nga et puis tosola na yo boye. Nakobetela bino détail ya motu ndenge elekaki, nakobetela bino détail ya bavérité. Bato mosusu baosala baanalyse d'émission net wana, parce que omoni Prince Bakali oyo nde sele oyo alobaka fe nanga ke je salue, alobaka quand Poutine parle, tout le monde écoute. Nga sikoyo, quand Prince Bakali parle, tout le monde passe na baémission pour ki basala baémission net, ozo comprendre? Ah ouais. Ngai bamambe ebele en live nga na yo oyo esalaki, namekaki mpe koyoka yo mwa baquestion no. Quand même oza journaliste monene, na olinga te na naboya baquestion na yo, parce que na na droit ya répondre baquestion na kati ya confrérie. Oza bato, donc nalai na respect na yo, yango wana namekaki mpe koéclaircir, mais na kotalisa bino na bapreuve, naza na bavideo na matutututu ndenge eleka, nakolakisa bino yango. Nakoya Paris, tosola bien. Merci beaucoup, parole yokaka bien. En tout cas nayoki yo. Naoyebisaka, naopesaka bato tu bambote, ba Eva Moiri na Autriche, napesi bino bambote, ba William Kanku, le roi d'Italie, napesi yo bambote, bilamba ebele, napesi bambote pa pasteur leader, Balobi Château Rouge, napesi bambote. Mbuta Lombi, yo olobaki ozoyoka te, oyoki awa na Prince Bakali. Napesi Air Show bambote en direct de Parigo. Napesi Jimmy Bofasa, Jimmy Bofosa, Kazadi Abramo. Donc masolo akati toujours Bakali yeyo. Bakali azoya Paris, Bakali mpenza oyosola Gilaredo, Gilaredo, balobi père triple. Donc en direct de Paris, Château Rouge. Donc makambo nde makambo, foya vraiment Château Rouge, okutana na ba jet set, omona ba Dr Dre, baclam franchi, baspa jari tembo, baspiritu, banga bana Poto mpenza ya solosolo na ndenge ya Paris to développé. ya kora kora comme ça oseka ndenge osekaka wana mpo ngai lao nalelaka sourire antare de caliente oyo obimisaka nayebi te sourire wana otravaille yango eh? Opesi bato mpe mbote, me kobosana te Keli Ngumba, arme lourde. Eh, Keli Ngumba, Keli Ngumba, arme lourde, arme lourde. Napesi ye bambote andire kota azali. En tout cas, nasepeli na gentillesse na yo mpo nasengaki mpenza ke non, bakali soko tozali eh, bima bima. Namoni mpenza ke non, lobi nango bimi, esali nga mpenza esengo ya danger. En tout cas, ohonore ngai eh, en tout cas nasepelaka na yo déjà banda kala mpo obomaka nga bacote, nayebaka te. Donc biloko obimisaka, nga mpe natalaka yo depuis bamputu. Sikoyo na osepela tokutana mpena, tobeta mpena bafara fara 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 na yo banini. Donc esanga plaisir ya trop. Deux fois te nabosani mpe te Shusha Mabele na Turquie, maître mikiliste Schengen eh, donc sola lipeka poto ye so akangi yo catch, osanti mpena ke okufi na sola dior, sola lipeka mpe to Shusha Mabele. Oyoki bakali, napesi mpe Zakari Babaso Lemola, Lemola kolo tige, napesi ye bambote depuis Bruxelles. Zakari Babaswe, donc en direct nga na ozela yo. Merci beaucoup en tout cas, depuis Paris nasepeli. Merci mingi vraiment, papa Rolls Zwanga bien, merci. Allez, check, à suivre. À suivre, merci. Allez, ciao ciao.